Double Stade de France, mpona ngai na koloba ke esesimbaki déjà. Très bien. Mais ntango moto ozotambola bien, nde makambo mpe ekokende bien. Esesimbaki nango wana, aza petit moko bien aza. Ah bon? Oui, mwana malamu. Boyemba facilement, compliqué yo existence te? Facilement, facilement. Po ekoma compliqué, omona kulutu moko ayemba na leki na ye, ekoma makambo ebele na kati. Ouais, ekoma makambo ebele, mais epa na ye toyemba tranquille, tranquille. Mokolo ya clip epai ye air alobaki? Ye kutu moto abengi nga mpo toya déjà, bango bazalaki déjà. Oh. Eh oui, biso toutaki Braza, touti Braza, babenga bisinga mpe oya déjà, naza na place ya tournage. Oh, nakoma avant yo? Azalaki mpe kovoyage na pokwa wana. Tala niveau ya considération. Donc emarka yo? Markanga fort. Yango omoni bamakambo na ye ezokendeka liboso. Secret ya grand père mpona kokumela, c'est-à-dire que longévité na scène, obandi yango des années, lelo to un peu de tozokende lelo 50 ans quand même, tosi toleki ba 45 ans, tokende 50 ans de carrière. Oyebi ke nga na remarke ezaka discipline nga na balere moko mpe boye Benoit de moto akomi kocouvrir bachamp mosusu. Ekomokende. Bachamp mosusu naa kokoma pena te na baoctave. Ezalaki mpe question ya âge. Âge, ouais. Mingi basœur na biso balongo na Antichoc, je crois mibale ou misato, na sœur na biso ya suka DS Mokangi, lelo akoma sœur Kimia. So baki kobongwana, bapesaka biso impression ndenge bauti mpenza na kati ya masumu, bauti epa Satan. Grand père omaka bango bakosala? Bamosusu bakokobeta bamasolo ya lokuta, ezalaka te, bakokobeta. Ata ndambo na nyonso balobaka wana ya solo eza te. Sur ti 10, ntango so 4 ka ya bien. Ya bien, vérité. Makambo bakisi, makambo ya makambo bakisi, neti makambo bakisi, omona akoloba oyo bakisi par exemple, tikala komema motu moko te ke wana amema motu. Bango mpe baza wana, bakoloba te, mais ntango bakolongwa, bakokepe église. So bakele église, namonaka neti lupemba esila kwana. Bino. Lupemba esilaka kwani? Lupemba normalement fallait lupemba emata, mais lupemba esilaka. Kasi mpo achange. Oyo babandaka na makambo ya Nzambe, makambo na bango ezala mpe kaka ndenge mosusu. Kaka soki moto alongwi mpa na biso, ake sikoyo, ata akufa te, mais omona kaka lupemba esili, ata sala musique chrétienne yango esimba te. Omoni, so oyepa Nzambe, fo ya na vérité. So obandi koluka makambo esika babimisa yo, oluka obalola makambo, Nzambe mpe afrapaka moto na façon wana, donc. Omonaka makambo. Très bien. Osala banzembo esimbaka nango su te, et pourtant oza osala banzembo ezali koyokana, osala banzembo esimbaka su te. Fini le stress na kati ya États-Unis. Ya sika na kati ya Chicago. Resto Liza Loboko mpo na kolia biloko kitoko. Repas ya bana Afrique, communauté congolaise, communauté africaine, ezala baspanish mpe baaméricain, yaka odéguste fufu ya bacongolais chez Liza Loboko, awa kaka na Chicago, esika wapi okokuta menu lokola taba, mutu ya ntaba batula dongodongo, koba ya komweta pilipili, pakasa na mosaka basambwisa yango na ngai-ngai, pondu ya madesu, pondu, ndunda, légumes verts, toutes sortes de poulet, poulet mayo, makayabu, madesu batula mabumu, mbisi ya kokauka. Okokuta masanga lokola Primus, Doppel, Nkoi, Tembo, Skol, Tsamba, Lungwila, Vitalo. Olingi retrouvaille, yaka chez Liza 5 étoiles. Restaurant na biso ezwami na kati ya Chicago, Illinois. Musique douce, okolia, okomela, kasi kobosana te karaoke, détente mpe baactivité ya ndenge na ndenge. Boya ebele o. Vous préparez un événement à Lubumbashi? Ne cherchez plus. À très bientôt. The Brothers vous ouvre ses portes. Un espace unique, pensé pour vos mariages, conférences et événements d'exception. Situé sur avenue Boudi, référence École Bellevue, The Brothers vous propose un chapiteau moderne, spacieux et parfaitement aménagé. Envie de détente? Découvrez notre bar cigare et longe, un lieu chic pour se relaxer et profiter entre amis ou collègues. Côté cuisine, un buffet panafricain savoureux qui fera voyager vos invités à travers toute l'Afrique. Ambiance, classe et professionnalisme. Tout est réuni pour faire de votre événement une réussite totale. Réservation, WhatsApp. The Brothers, plus qu'un lieu, une expérience. À très bientôt. Nabeta nga moko azokata bato sentiment likolo ya koloba epesa nga kanda ntango nayoka bato Non, te nasala yango oyo tolobaki ya passion, je réfléchis même pas. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Franck Stemay, Kiyanda Nkala, twende! X Bass, Marandura. Franck Stemay. Heureux de vous retrouver, mesdames et messieurs. Merci de la confiance et la fidélité que vous accordez, bien sûr, au programme d'Africa Info. Tout le plaisir est pour nous de vous avoir encore une fois de plus nombreux. Le grand-père Benz Bozi Bozian est donc notre invité d'aujourd'hui parce qu'ils annoncent un grand concert, bien sûr, le 9 mai prochain dans la salle Les Millénaires à Savigny-les-Temples. Bien sûr, nous sommes à Paris. Alors, l'artiste et l'ensemble de son orchestre, bien sûr, Anti-Choc, seront bien sûr là pour nous donner la bonne musique. Grand-père, bonjour. Bonjour, Stemay. Et ça, plaisir, Oyambo Solelo. Hein. Ah, plaisir à trop. Oui, que passage obligé. Obligé. Merci beaucoup, grand-père. Merci également à Denis Wade, le vice-président. Bonjour. Simba Mikoro, ça va bien? Bonjour, Fabien. Bonjour, et c'est le plaisir. Hein. Tomonana kala. Danger. Si, si. Plateau kitoko. Non, mais plaisir à trop. Merci également à Kadi Jolie. Bonjour. Bonjour Franck Stemay. Ça va? Ça va bien, merci. Bienvenue. Hein. Je t'en prie, heureuse. Merci beaucoup. Alors, bonjour également à Pams Ngoma. Bonjour. Pams. Bienvenue. Merci. Plaisir d'être trop. Nayebi que tosola ebele awa ensemble na grand-père. Grand-père na sepe na loko ya babere. Ah. Eza makambo ya mikolo. Oui, ça, il faut kaka kocréer babere banda nango kala. Ezalaki nango na Viva la Musique, ezala biso mpe na Langa Langa Star. Ah. Ebanda nango kala. Bon. Mikolo tosepeli mpenza tozala na style oyo. Ok. Style à béret. Pourquoi vous préférez style à béret? Pourquoi le style PBL? Eza kaka boule kaka. Ah ouais. Boule eyaki kaka, bon, to nasepeli nango totya babere. Boule eyaki kaka. Et puis yango ezokipe te, t-shirt, chemise. Ezokipe kutu te, donc yo kaka. Merci beaucoup à grand-père Benz Bozi Boziana, tout le plaisir pour nous. Alors, olingaka mpe sport, football? En tout cas, foot nde eza mpenza masolo na nga. Ah bon? Ouais. À part musique, foot. Ok. Opratika yango mpe dans les temps? Ntango nazalaki mwana moke, napratikaki, mais bon, ezalaki mpenza masolo na nga te. Ah ouais. Mais abetaki quand même balle na terrain ya Lisasi. Bato bana ya Matonge baoyeba terrain ya Lisasi, tobeta wana mpongalaka mwana Matonge. Ah ouais. Natuni question na par rapport à la qualification ya ba Léopard na biso na mondial 2026. Oyebi ke jour wana mpenza nalalaki pongi malamu. Ah ouais. Oyebi ke jour wana soki topolaka, nayebi te, nayebi te eloko nini yango yango esalema mpo na koso te, nga kaka te, eh. Ouais, ba biso nyonso, Congolais nyonso. Congolais nyonso tout azalaki mpenza motivé, donc azalaki mpenza na kati ya masolo. Et puis ntango babi wana ezalaki korater rater. Korater rater, voilà. Ah, abi en tout cas mboka na biso Nzambe akosalisa te, amwaka mpe bu epesi. Ah, eza esengo ya makasi, eza esengo makasi makasi mpona bajoueur na biso. Balongoli biso na masolo wana ya Coupe du monde, tokendeke te 52 ans. 52 ans tokendeke te. En tout cas akumisa déjà mokonzi ya mboka Fatshi Béton, akolo idéologie. Ah, vraiment kolo idéologie, donc abeba na baidéologie. Bon. Ah, moto mosusu. Donc aza, donc et puis kofungola motema na ye, yango wana mpe esali ke ministre ya biso ya sport afungoli motema, badirigeant bafungoli motema, donc bato nyonso tout bafungoli motema. Ba mwa eloko ezokokoma, baeloko, baprime, babiloko wana nyonso te ekomaki. Yango nde motivaka mpe bajoueur. Joueur nyonso azalaki motivé, donc voilà, yango wana omoni epesi kitoko. Bravo mpona Léopard. Bravo na Léopard, vraiment eza plaisir à trop. Toyebi que le 13 juin prochain tokobeta contre Portugal. Donc tozocroiser doigt ke tokobeta quand même. Eza bango nyonso tout babetaka na mikili. Soki ezali ke babetaka kaka na bakini, tokobanga non. Bango nyonso tout baza babetaka na mikili. Bakozala mpe elemi mpe équipe moko na Ronaldo, on sait jamais. Donc babeta beta beta, donc bana wana baza na complexe te, eloko kutu eza te. Très bien. Bato tokutana na bango, bakeba. Merci. Merci beaucoup, grand-père. En tout cas, équipe est bien. Autre bango bakeba. Maloba grand-père. Alors, date ya le 9 mai. Na Savigny le Temple, ni ekoleka. Date ya le 9 mai na Savigny le Temple ekozala baréalisation moko nano mpena nasala te, parce que nabetaki na New Morning, banduliste oyo ya Kini bazalaka te. Très bien. Toyaki limité, mais mbala oyo banduliste oyo ya Kini bakozala. Très bien. Donc tokobanda na début na ngai na Zaiko, 73 73, banzembo wana ya début na nga Zaiko, Isifi Lokole, Yoka Lokole, Zaiko, Langa Langa Star, Choc Star, Antichoc. Antichoc. Donc wow. Répertoire eleki molai, mais donc tokotia ata mwa ndambo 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 ndambo. Deux deux, tu vois. Donc bato mpenza, parce que yango na préféraki Savigny le Temple, mpo Savigny le Temple ezobanda 22 heures jusqu'à 5 heures du matin. Ezoki mpe ba heure wana te, ba 3 heures wana, banda 20 heures kata 23 heures. Te te, wana eza so bobeti kwa basale oyo mosusu, baBataclan, baZénith, baArena, basale wana. Wana eza basale 18 heures ti ta mosusu 22 heures okati. Ok, Congolais ye bandaka koya à partir ya 22 heures wana. Partir ya ba 22 heures wana, kutu 22 heures aza ndenge nanu kaka baminuit, ba 1 heure ya bandi koya. Neti na New Morning, bato ebele bayaki mais bakotaki te. Oh là là. Bazoya, biso tozobima. Oh. Concert esili. Cette fois-ci bakosepela. Donc réalité wana, musique congolaise na public na biso tomesala nango, nano esimbi mpenza te ya mambo kobandaka 18 ati 22 heures. Bon, eza yango tantôt plutôt esimbaka nango. Neti tomona baArena nde bazobeta, ezokende yango bien. Bato bazo respecte, bazoya na bango. Ça dépend ya c'est public. En tout cas, public mpe eza ya kokabwana. Public mosusu, bango surtout ya baambianceur wana, bango mpenza bapréféraka mpenza ke titongo. Titongo, pomona baza na bango, le mosusu aza na ye kote moko boye mpe etombaka. Le mosusu mariage, aza na mariage, moni fo akende apesa présence. Après, soki abimi kuna, ayene concert. Ouais. Alors, le 9 mai, je pense que biso toza na Savine le Temple, na salle Les Millénaires. Eko eza concert moko donc de 22 heures à l'aube. Et donc toza mpenza na temps ya koyemba, ya kobina banzembo na biso nyonso mesala nango, ekosala biso bien. Alors, grand père, nasepeli ndenge oye na quelques chanteurs, chanteuses, pardon, na Denis Wade, oyo aza ancien des anciens même ya orchestre. Denis Wade, oyo basimba na micro oyo ba 20 ans te, plus de 20 ans. 20 ans déjà, oui. À peu près 20 ans, ouais. Te, ah, bolo exagéré te. Nga nazali, bango bazalaka te. Bien sûr. C'est normal, il faut baloba. Mais secret ya fidélité na yo eza nini, pas grand père? Bon, omoni. Bato bayaka, bakutaka ye, balongwaka, basali baorchestre, bakomi baleader. C'est ça. Mosala miziki ezalaka, il faut ozala na détermination, comprendre, ozala na patience, mpo lobi soki apesi yo nzela, otambola nzela malamu, comprendre. Grand père azwaki nga, nazali mpenza na niveau ase, aforme nga, lelo nakomi na place oyo. Nakozala ingrat te na vie na ngai. Et surtout, toza na barelation mosusu na ndenge ya bafamille. Alingaka mpe te kofingisa nkombo ya père na ngai Denis Wade. Très bien. Comprendre, motu il faut esala. Yango wana naza pembeni na ye, naboyaka kiliki, se navandi nanga na père. Voilà, na père, c'est très bien ça, hein, j'ai beaucoup aimé. Pour moi, moi, un artiste, un artiste quand même, il faut comporter un peu, suivre. Grand-père, tobanda, obi tobanda pe Isifi Lokole. Isifi. Zaiko nanu. Zaiko nanu, puis tobanda kita. Zaiko, Isifi Lokole. Isifi Lokole. Yoka Lokole. Zaiko. Zaiko et puis Choc Star. Choc Star. Te, Langa Langa Star. Langa Langa Star. Choc Star. Eh. Ati Choc. Talaka nzela. Grand-père, na parcours na kozala combien de chansons? Ah! Oyebi, banda, bon, nga nazoloba, bango ndenge baza na mouvement, baselaka baneti kadi, yalandaka mpenza, alandaka mwa trop. Mais est ce que osokoma mpenza na nombre de chansons oyo? Bon, nga moko Obosana nombre banzembo osala? Te, banzembo eza ebele, mais koloba ke eza 10, eza 15, nde eza pasi. Nabangaka mpe koloba. Ta mosusu nalobi, mais eza moke. Ta mosusu nalobi eza mingi, mais en tout cas répertoire eza ebele. En tout cas, nazalaki na chance ya banzembo nasalaki mingi, eyebanaki. Soki totali, soki ezalaki lokola nasalaki 20, en tout cas 15 eyebanaki. Eyebanaki, 5 nde ta mosusu eyebanaki te. Tokozwa Esengo na ngai yango. Tokozwa bien que tona instrument te, malheureusement, mais bon, en acapella ekosa biso bien. Bapro, donc olingi Zaiko, tobana Zaiko. Posa na yo. Tokota moko moko moko, tobana okita, tobana na Zaiko, komo otangaki Zaiko. Tosala mwa baextrait moke moke. Yo nzakomba, yoka ngai sei, naluka yo nde kala, nazwi yo nde lelo, yo nasala nde likambo pepe, yoka sango ya o babeta ngai mbelengo, nandimi nde asuka, nalapi ngai na mangenge, mongala kosukisa iyao iyo nzakomba ye, nasala nini yo bozi bozianga, nafingi nani yo nyoka longo, natuni nani yo matabisi ya mbelanga. Wana Zaiko. Zaiko. Nzembo oyo ebimisanga na Zaiko eza nzembo oyo. Très bien. Ezali composition ya Pablo Bakunde Ilo Pablo. Ilo Pablo. Yeah. Ah, ok. Sikoyo toke Isifi Lokole. Namesana koseka na baninga yoyoyoyo, nakomitunaka soki eloko nini kolinga mama ah. Balandaka nga nzela nyonso nakoleka o. Bapanzi sango o nga mwana mabe. Nalandaka te po nga pe nayebana. Balekaka na ba voiture oyo ya ba papa botola na basi nyonso nayebana na bango. Kasi ya mbala oyo bakanga ebalengo na singa mokili ya Nzambe batuta tolo te. Ça va, c'est bon. Voilà, voilà Belobi. Belobi. Composition na ngai na Isifi. Isifi. Alors sikoyo toke yoka lokole. Yoka lokole. Très bien. Yoka lokole. Yeah, yo, yeah, ah. Le vague vient de faire disparaître. Yeah, yo, yeah, ah. Jenny nakoma kaka komilelelaka nga lelo nabeli ye lisuma ya zazue. Eloko esala ngai boye okolula e etamboli ya mama oh, malade oh, oh. Bolongani na ngai Jenny e, e, nalela nga lela butu na moyo oh. Oyo eza lisuma zazu. Oyo totoyemba sikoyo. Lisuma zazu eza nzembo ya Papa Wemba. Ok. Papa Wemba. Totoyaki na ya lokolo ya kawe. Toke Mame akende na yo e, kende opesa sango malamu epai ya baboti ba yo. Toboyani te, kasi nazali mpo nazali na mbongo te ya kobokolo yo. Oh, ye, ye. Benga baboti ba yo e, yo, yo, yo. Benga baboti mokono, yo, yo, yo. Benga baboti boziana e, yo, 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 yo. Benga baboti ba yo e. Basilisa makambo. Wana Belobi. Eh, wana Mandolina. Mandolina. Wana composition na nga. Ok. Yoka Lokole. Yoka Lokole, ouais. Après, Zaiko, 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 après tozangi Zaiko, asali ba Diana. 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 Yembe, yembe, yoka lisolo. Ayembelina, nga nalinga yo, boyaka. Ayembelina, mifiti nalinga yo, ndimaka. Ayembelina, yembe, yembe, yoka lisolo. Ayembelina. Voilà, Zaiko, Diana ya mama. D'accord. Oh, nayebi te soki to- Ah, te, on continue après. Totelemana wana. J'aimerais à ce que to rendre comme hommage na Papa Wemba, parce que toza na mois d'avril. Et ba célébration moko ezali, heureusement pour nous, les amoureux de la bonne musique. L'État continue de Kambwango, ministère de la Culture et des Arts provincial avec l'excellence Boba Miso, et ensemble na bande kobele baye autour pour l'organisation événement moko du 17 au 24 avril. Et komanda na Pullman, et koya na ba bisika mwa mingi après tokosukisa na couloir Madiankoko pour célébrer justement 10 ans de la disparition de Papa Wemba. Et azalaki moko ya ndeko na yo, azalaki soki kutu moninga te, bomelaki tellement mingi. Ce qu'il faut rendre hommage de l'eau, grand père Kobi, c'est biso nini? En tout cas, hommage koyemba ye kaka. Koyemba kaka ba oyo ye banzembo oyo ye ayembaki, koyemba yango, nakanisi yango wana kaka. Ozomona, parce que eloko ya kosala so mosusu eza te. Eza te. Biso toka na loyembo, tokanisi na loyembo, toyembaka na baloyembo. Mais biso toko ase ba contacter biso nanu te. Awa na Kinshasa. Na ba contacter biso te, toyebi organisation yango te ndenge ezali, parce que biso, nga nakoloba ke nga naza collègue, même ata famille. Po biso toza bato tobandi na Papa Wemba depuis 73. Tobandi na Papa Wemba depuis 73, 14, 75, 75, 76. Toza bato oyo tobanda Bovandi na ye. pena, bobandi pena, ba, mosala Ensemble, ensemble, ouais. ensemble. Donc, Voilà, donc ekokamwisaka que organisation ya ye mpenza. Bongo bino bozala contacté te quand même. Ah ouais, ça c'est bien, c'est vrai. Voilà, mais sinon tokende Lubumbashi, tokende Lubumbashi. Dans même cadre que célébrer Papa Wemba? Non, cadre tokende Lubumbashi ya hommage ka ya Papa Wemba. Tozokende célébrer kuna. Mais comme elobi ke ekobanda ba le 17, donc awa mpe tokobanda yango déjà awa. Très bien. Soki bacontacte biso. Après émission, je pense que je lance un appel même aux organisateurs. Je vois, il y a un confrère qui est là-bas, des confrères. Il y a Nati Lokole Chulungu de Digital Congo, qui fait partie de ces comités, bien sûr, organisateurs. Mais également, il y a Rosine Nadine Kabeya, Rosine Nadine Kabeya, qui est aussi parmi les membres qui organisent cet événement. Je crois que batuka ba grand-père bakotikala libanda te. Bango kutu nde bakoyela biso mwa idée ya makambo malamu tokosala autour ya célébration mama ndenge wana. Bafaux pas ekoma kosalema trop, Stemai. Nakomprenaka te neti likambo oyo. Soki otali na bato, bacollègue na ye, neti sikoyo totali awa bacollègue na ye oyo bandaki na esika moko, parce que toyaka ngai, Josar, Evoloko, Gina, Pepe Feli, baoyo. Botikali, boza actif, bosala na mosala. Tozali, mais bakobenga biso te, bakobule bato mosusu. Mais place wana nde nakomprena yango te. Ezaka di ya quoi? Donc moya kocomprendre mystique. Ata message ozwi te ke awa lisolo moko eza awa? Te, eloko te, ezokamwisanga. Bon, nayebi te soki bon. Tozela nano ntango mosusu bakobenga. Non, loka tosololi boye, tosololi boye, tosololi yango, ntango bakolanda, ata mosusu bakoki kokanisa. Très bien. Po ntango mosusu bakanisaka ke biso mpe toza te. Non, nayebi te, grand père azali. Te, enfin. Ata moki. Mais pourquoi bacontactaka biso te? Stema, eza mystique. Bokulu mpena aza mpenza. Ah, moni kutu te na awa toyebi chanson na ye toyoka lokole, mais toza bachanson ebele toyebi nde na Zaiko, bachanson eza ebele toyebi nde na l'Equatro, l'Equatro toyebi. Donc wana mpenza bon. Tolobi te, toforce bango te ke babenga biso, mais nalobi kaka. Parce que alobaki. Non, mais il faut, c'est important bozoloba, parce que bino nde bovandaki na Papa Wemba. Bamosusu, biso nyonso oyo tomoni bino ndenge bosali mosala, tozalaki nano te, bino nde bozalaki. Dans un moment donné, il faut quand même frapper à la bonne porte. Nayebi te, bino bozoke Lubumbashi le 24, bokobeta kuna na cadre mpe kaka orendre Papa Wemba hommage. Mais le même 24, il y a aussi frère na yo mosusu otangi awa, Josar Nyoka Longo, azobeta na Paris. Eza production normale, mais baréserve mo espace moko mpona korendre hommage également na Papa Wemba, lokola eza jour patikaki biso na se ya moi oyo. Yo ozalaki intéressé te na concert wana azali ko? Non, na ngai nazalaki invité spécial, invité spécial. Oui, spécial, bien sûr. Ouais, na invité ye moko Josar. Mais comme mosala na biso oyo eza koka mosala soda, tu vois, naza na contrat na Lubumbashi. Nyonso tu kaka cadre kaka ya hommage ya Papa Wemba. Donc voilà. Donc okozala te na Zénith na biso? Na Zénith, moyen nazala eza te. Ah, ok. Ozala te, mais ata naza te, naopesa kaka ba bonne chance ya, parce que Zaiko eza maison mère, tobengako maison mère, eza na ndako na biso wana, eza mpenza chez moi, eza chez ngai. Donc topesaka babokakoswa mosala ya eleka malamu. Moko bokipaka mingi te Evoloko Elai, bino bozotambola, bozotourne, mais tomonaka ye aza nano makasi, tomonaka ye na baproduction mosusu na Kine awa, bozalaka ensemble. Mais pourquoi so bozokende libanda bopansaka na ye te? Neti le 9 mai tokomona ye mpe na Savigny le Temple, na Millénaire. Ouais, pourquoi pas. Le problème eza que ya ye moko mpe volonté, faut azala mpe na volonté, parce que Elai ndenge aza wana, azalaka soki na posa mpena ya mikili te. Na ndenge nayebeli ye, parce que soki alingi akende Poto, akokende. Akokende. Aza na bamoyen nyonso, akokende Poto, mais alingi na ye te. Voilà, mais eza idée moko ya bien oyo olobi. Omeka na kosola na producteur, totala soki alinga mpe. Aboyaka mpe? Akokoboya na ye. Osobengisa na concert moko mpe boye te? Bon, déjà na 44 ans, nafetaki 44 ans, na invitaki ye, ayaki te. Mais Josar ayaki. Josar ayaki, Gina ayaki. Donc bon, ye apesaki nga, ayebisaki nga kaka ke azoyoka nzoto malamu te. Bon, aza motu na nga. Ye moto amemaka na Zaiko. Ye moto amemaka na Zaiko, apena pire nga. Mais po on dirait apasaka te, mais nakomeka na kosola na producteur. Mais osona producteur, kosala biso bien. Soki ozali kutu, osala su bien makasi. Tala kaka, donc yo telemi boye na Balelaki fort. Vraiment, on rappelle biso makambo ebele. Merci au grand prêtre Gobelisha Mfumu na forme. Je crois que tozana le 9 mai dans les millénaires na Savni le Temple avec Mercico, la première dame de Lausanne. Baparent ya Rich, on dit Luwawa, un enfant pas comme les autres. Grand-père Benz Bozi Boziana, oza na banzembo ebele, mais Black Label eza nzembo mpe oyo oye kosala, bato basepeli nango mingi, c'est-à-dire que eza quand même mélange ya bagénération. Yo génération mosusu, Fally mpo bagénération mosusu bokutani autour d'un projet. Et puis elenge nango eza na clip, bato bayebi yango quand même. Est ce que tokozwa mpe chance ya komona Fally te mokolo wana? C'est vrai que ya outa na Stade de France après. Déjà le Stade de France. Tokosala after ya Stade de France na les millénaires. Mais bien sûr, donc ye ndenge aza wana, soki aza na contrat te, soki aza na contrat te, parce que azobeta trop. Azobeta trop. Azobeta trop. Soki aza na contrat te, pourquoi pas oya na ye. Wana aza petit moko bien aza. Ah bon? Oui, mwana malamu. Boyemba facilement, compliqué yo existence te? Facilement, facilement. Ekoma compliqué, omona kulutu moko ayemba na leki na ye, ekoma makambo ebele na kati. Ouais, ekoma makambo ebele, mais epa na ye toyemba tranquille, tranquille. Mokolo ya clip epa ye, air alobaki. Ye kutu moto abengi nga mpo toya. Déjà bango bazalaki déjà. Oh. Oui, biso toutaki Braza, touti Braza, babenga bisinga mpe oya. Déjà naza na place ya tournage. Oh, comme avant yo. Azalaki mpe kovoyage na pokwa wana. Tala niveau ya considération. Donc emarka yo. Markanga fort. Yango omoni bamakambo na ye ezokende ka liboso. Un mot mpona double Stade de France. Double Stade de France, mpona ngai na koloba ke esesimbaki déjà. Très bien. Ntango moto ozotambola bien, moni makambo mpe ekokende bien. Esesimbaki nango. Merci beaucoup, grand-père Benz Bozi Boziana. Tokita sikoyo po tokita na bagénération, banzembo no banosalasala po faut rappeler bato banzembo baya oyoka jour. Toke Langa Langa Star. Yoka mwana moninga, ata mwa mawa ndenge ye alelaka o kabibi na nga. Nazali komituna nini bati yo na motema oyo koma lelo boye mama. Yo mon amour, yo motema na nga, yaka e, yaka e, zonga e, baby e, keba keba keba, tola yo sango mawa yoyoyoyo epai ozali omema ngambo yeyeye mwana mama naboya bapetite abima lelo, abima lobi kuna, bima monotonie ye, monotonie ye, mama mibali ye bazwa yo na valeur te. Wow, merci. Ekoyinda mokolo wana ekosala. Star après Choc Star. Oui, Choc Star, Choc Star kutu wana banzembo ebele. Banzembo eleki ebele, tokona kaka ata sisima. Nakoloba na yo bimisanga tala nakondi mpo na yo kobombana mabe nalingi yo sheri tovanda naponi yo sheri nanga nalela na motema ngo nalela ongo nalela na motema o nalela. Yenga mama yenga nyambo yenga sisie yenga roger engo binongo yumbi ye boyaka engo binongo obolobo mama yengo binongo grand monde yengo yenga mama nalela na motema o nalela o mwanango. Nalela na motema o nalela ongo nalela na motema o nalela. Wana choc star. Choc star. Bon, anti-choc. Anti-choc tokoyoka nini te mpona quand même te mpona eloko moko anti-choc esala biso bien. Baancien succès na biso. Totikeli yo sikoyo mpona anti-choc. Anti-choc. Mpona eloko nini oyo olingi to. Ah, mais anti-choc ya ti lelo ah. Ti lelo eza. Oso nayebi so ona kosurprendre yo. Nzembo no moko oyembeli honorable Papi honorable Alain Boïka. Ah, Alain Boïka. Non, mais na nzembo wana des fois te. Franchement, eza anti-choc ya nyonso wana. Bah oui, tokola biso honorable Alain Boïka ekosala biso bien. Boyika yozali lumière de l'âme nanga koboyanga ezali l'ombre de l'âme. Alain Boyo ozali lumière de l'âme nanga koboyanga ezali l'ombre de l'âme. Eh, Boyika yozali lumière de l'âme nanga koboyanga ezali l'ombre de l'âme. Banda nakoma na Boyika nazwa la transformation dans ma vie quotidienne. Bapasi ebongwani bisengo nyonso ya mabe balobaki esukwami. Nzinga nzinga ya Boyika ye. Nzinga nzinga ya Boyika ye. Mobola azalaka te. Merci grand-père. En fait, refrain moto etikaka ngai. Ndenge nzinga nzinga moto obola kozala te. Aza te. Ah ouais. Pembeni na ye bato kaka baza na batala. Overifiaki. Na Congo boye donc nzinga nzinga. Donc bato oyo azalaka ba entourage na ye. Oui, bango tout bazwa. Bazwa tout, bango tout bazwa. Waouh, ça c'est un bon texte ça. 24 avril 2026. Zaiko Langa Langa, Zénith de Paris. Billets disponibles en ligne et aussi en point de vente physique près de chez vous. Auchan, Carrefour, Cultura, Leclerc, Fnac et sur toutes les billetteries en ligne. Voici AMW Consult, votre allié imbattable pour tous vos déplacements, en famille, entre amis. Choisissez le confort des taxis AMW pour un parcours paisible. Jusqu'à la destination voulue. Donc le 9 mai, dans la salle Le Millénaire, toza na ville ya Savini de Temple, en tout cas bandeko nyonso oyo baza na Paris, baza côté ya Bamelin, côté wana nyonso, Villeneuve Saint-Georges, côté wana nyonso, en tout cas, je pense que tokokutana na biso wana. C'est un samedi, hein, le 9 ans. Eza samedi. Ah, samedi, hein. Samedi wana ekosala kutu bien, donc biso tokutana wana. Na ndenge ezalaka kaka avec la bonne musique ya anti-choc. Mais soki tokutana mpe na nde biso olingaka. Groupe mpena omesana nango, eyebi yo, eaccompagnaka yo. Soki mpenza so toretrouve bango na poto, ekozala bien. Bazanga te. Parce que même yo moko nambiki kozala na assurance moko bokosalela biso concert ya kitoko. Soki bango baza te, baschéma oyo nyonso tu tosali wana, nana wa osala? Ata olobi otransmettre yango bandeko ya kuna, eza pasi. Eza pasi, esama te. Kaka bango nde bato bakosala, parce que omoni biso public na biso mpe eza ya mikolo mingi, baza wana, bafana na bango, bapale, babimaka na bango suki wana. Baconcert na remarquaki nini biso nabeta na New Morning, mikolo bayaki ebele. Donc ezomona bien si bajeune bazalaki, mais mikolo balekaki. Alors ntango bakoya, bakoki masolo wana, mais oyebi ke esala bango plaisir osakana te. Bayoki banzembo ya ba 73, 114, nayebi ke esala bango bien plaisir. Plaisir osakana te, orappeler bamambo ebele. Ngai naza na leki na yo moko, ye aza patron ya Noisy le Sec, Jules Dikando. En tout cas ye aza fanatique mpe ya Anti-Choc. Jules Dikando, oyebi ye na mwasi ne Mapofi nini, bango bazala. Bambote ya trop. Jules Dikando, bambote ya trop. Je pense que Gobelich également wana, kutu motu na yo na Suisse, et bango mpe bakozanga te. Moi j'invite beaucoup de gens, j'invite ya Jojo Ngonda Imene, la terre avantageuse, soyons là présents na Savini le Temple, kosala biso bien. Jimmy Chimanga, Porte de la Chapelle, nayebi yo mpoza ya kati, okozanga te. Et puis Alain Dinamo, l'homme surprise agréable, Bogati na poche depuis la Belgique. Je pense à Decos Mukoko, mwana Nzambe. Merci beaucoup pour tout, Decos Mukoko. Et bandeko tout balingaka biso, en tout cas nous serons là pour na soutenir bien sûr grand-père Benz Bozi Boziana et l'ensemble du groupe l'Anti-Choc. Lelo système ya koyemba na basi ekomi presque na baorchestre nyonso. Partout. Avant ezali lokola réservé ka na Anti-Choc, grand-père ye ayembaka na basi. Ouais, avant euh, papa Yemba personnel ale bozilo bebisa mouvement, aloba nanga mpenza. Ah bon? Aloba nanga. Ah, mais après ekomaki na impact. Ouais. Mais qu'est-ce qui a fait qu'on pensait na voix féminine? Oyembi na Zaiko, toyebi ke kuna so botelemi mibali na mibali. Sikoyo bula yango eyaki ntango tokei Langalanga Star. Langalanga Star, tobebani Choc Star. Yakomona système ya vetabule na bayondo système. Très bien. C'est nakomona yango na boule, parce que lelo naza na yolo na boule, abi ah, nakosalela idée oyo, mais idée yango nabi nakosalela, mais bafille yango nakozwa bango wapi? C'est ça. Mais c'est peut-être nakosalela idée yango. Après sikoyo après tokutana, après nakomoluka sikoyo bafille, nakomoluka bafille. En tout cas bafille batambolaki ebele, fille neti fille moko Apo Dallas, ayemba sikoyo, aza chanteuse religieuse. Apo fille moko bo Afiki Abelwa. Bafille ebeyaki ebele oyo bazwaki, mais esalaki mpena te. Après Joli Deta. Joli Deta, ye nde mpena moto. Joli Deta, sikoyo tokutanaki na ye baconcert, bahistoire eza eza molai molai, tokozonga te, ouais. Après ale naye oyeba ke ayembaka kaka ndenge toza boye. Nga nabimaki, ye aye koluka nga ntango fai na palais na nga na porte, ayoka motu moko azoyemba. Ah, wana nazoyoka motu moko azoyemba kitoko makasi. Kaka akoti na palais, bakati, batikoli koyemba. Sikoyo bapeti nanga bazalaki bamanager banani. Oh. Ah, petit bino bokoma nani akozoyemba? Ye mo jela alobi yo ngambi na oyemba. Ah, oyembaka, oyemba, abilobetelaka sikoyo lisolo. Ntango oyaki na Langalanga Star, boyaka Kolwezi, nga nazalaki na Kolwezi, nasepelaka na bino, nalingaka nayemba, nalandi bino ti na Kin. Parce que ngai oyo tokutanaki na Langa Langa Star. Mais koyemba na Choc Star. Na Choc Star, ouais. Histoire yango. Histoire ya vraiment molai et aujourd'hui namoni ah, te. Soki to continuer. Eza pasi, eza pasi lelo. Lelo toza na ba Kadi, lelo toza na ba Pams donc. Pams ba ozo continuer kaka ko former, ozo continuer kaka kopesa. Bango sikoyo basi ba progresser yo otali chanson tosala a cappella parce que moi chanteur ou chanteuse na cappella ezalaka mpenza problème. Faut garder note, respecter ba notes et tout ça, ezalaka mwa, mais vraiment en tout cas ça va. Donc bakobunda mpenza, bakobunda. Moni musicien faut kaka kolinga mosala et puis kolinga mosala kaka. Soki olingi mosala, omona neti kisi kisi te, omonaka makambo ndenge ezokende parce que olingi mosala. Secret ya grand-père mpona kowumela, c'est-à-dire que longévité na scène, obandi yango des années, lelo to un peu de tozokende lelo 50 ans quand même, tosi toleki ba 45 ans, tokende 50 ans de carrière. Oyebi ke nga na remarque ezalaka discipline ya discipline ya Discipline yango eza nini? Tomela alcool te, moto alia te? Na mama, alcool faut pas, mais c'est normal, toza bato mwa moke moke moke. Mais soki ekomi trop, faut pas. Voilà, souffle wana balere moko mpe boye denoa de moto akomi kocouvrir bachamp mosusu, bachamp mosusu naako kokoma pena te na baoctave. Ezalaki mpe question ya âge. Âge, ouais. Mais musique ezalaka ndenge wana. Très bien. Neti na Paris, neti Paris, ntango tobeta kuna, bachamp mosusu bakitisaki bagare. Ah ouais. Bakitisa bafille baoyo toyaki na bango na baskola, basengaki ke bakitisa bagare. Po bakoyemba so nde bayembaka wana te. Te, te, te. Mais bango sikoyo bakokitisa te, bango sikoyo bakoyemba yango na bagamme nango ndenge ezalaki. Mais so bakiseli bango te, na yo mpe kokitisa te? Non. Po bozoyemba na bango. Ngai soki bayembi te, Denoada akosala, asala na ye, asala na ye. Alors tout à l'heure awa, champ moko tozalaki nango, ye azwaki trop likolo, asalaki abulaki te, azwaki trop likolo, moyen nakota so nabaki nakende mais nakokata. Nazali obligé nasala yango na se, mais esalama bongo te. Donc musique ya bizarre. Très bien, musique eza bizarre, mais mpona kowumela il faut ozala na badiscipline, alcool moke, cigarette moke, nyonso tout moke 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 moke. Ezala pe te ke lelo baye, lobi obaye lo te, wana okoma musique. Grand père, en fait bato bele bagénération neti ya biso lelo balobaka ke bamusike ya kala ezalaka plus, bamusike ya kala base retrouva mingi na vie te parce que babetaka musique d'abord. Eza mpe mpo na ngai eza qualité, bosalaki passion, c'est-à-dire botala na mbongo te, botala plus carrière na bino bozosala. Mais côté négatif ezalaki mingi, bobetelaki basi, c'est-à-dire ke bolingaki basi ebele à l'époque, star, succès ebele, alors que yo ozalaki entouré na basi yango, travaillaka na bango ensemble. Ndenge nini carrière na yo ezalaka influencé te, pardon, mpo ekatana na nzela? Eza question ya discipline kaka. Yo nyonso discipline, grand père. Nyonso to yaka discipline. Bona mabasi mpe discipline ezalaki yo? Bien sûr, parce que soki mpe ozolandaka bamomi, okatana, parce que kolanda bamomi trop eza mpe loko trop. Bien sûr. Calcule kaka, parce que momi, nayebi te, momi akolingo mpona beauté, mais sukasuka osolola kaka. Osolola kaka. Mais bino baki na succès, baolanda bino bango moko. Akobanda na ndenge ya beauté, mais sukasuka ayaka na baka, tu vois. Donc obrobimisa kaka. Mais biso na époque na biso, en tout cas bamomi ezalaki mpena ndenge mosusu biso, parce que biso tokolingana biso kaka bamomi oyo bape na bango baza balare. Ok, d'accord. So azali ko tokolingaka bapere baza balare, biloko ya De momi oyo aza auti na famille moko modeste, bolinga te? Bokutana mpe te, parce que ezali ko ezalaki milieu moko. Ya kaka bana Mbinza, bana Gombe, donc Zaiko. Eza réalité. Parce que mpo okutana na moto ya ndenge wana, donc faut ofréquenta mpe bamilieu wana. Mais biso milieu tozali nango ezalaka milieu ya bana bakonzi, bana Bumba, Poto, na l'époque quoi. Sikoyo okutana na bamalelisa te, okutana kaka na bien, tout ça. Au moins aza na mwa car na palais, ayebi nani na monde ezalaka. Tout, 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 tout. Et puis l'heure wana ezalaki mpenza babelgicain, donc baparisien kutu te, ezalaki kaka babelgicain, parce que awa mpena na Kini awa mingi bazalaki kaka bana oyo batanga na Poto. Donc vacances baye Kini. Baye. Biso sikoyo na Zaiko na vacances obetelaka bango. Tobetaka du lundi au lundi. Toza na repos te. Tokobeta ata mosusu mardi moko bo bobeti awa epai ya bandako, epai ya bapoto mosusu, boki bobeti epai babumba et tout ça. Nga navivaki yango na 74, na 74, somo na koso te. Bon, oui, bamouvement ezosala nango, ezosala nango wana ezalaki makambo ya l'art te, mais ezalaki na lupemba moko impossible. Merci beaucoup, grand-père. Nous tendons vers la fin. Mais nini oyo mboka du vivant de grand-père asouhaitaka mboka esalela ye? Parce que en quelque sorte boza bato oyo bosimbi culture ya mboka na biso depuis des années, bozokoka ya charge, mais bondimi ya komema yango, bodépose yango te ti lelo na age okomi nango, ozocontinue toujours kobunda. Mais est ce que ozalaka fier na ndenge mboka egéraka bino bato oyo, surtout bino balégende botikali mwa quelques-uns, boazo mingi te, quelques-unes, pardon? Est ce que l'État s'est récompensé bino to bozalaka fier na ndenge mboka na bino etalelaka bino? Ngai normalement nao se plaindre te, mais en tout cas moi, de temps en temps, ntango mosusu après un an, après bakanisaka biso, mwa babengisi biso mwa eloko, bakanisaka, nao se plaindre te. Mais souhait nanga ezalaka ke biso bato oyo tosali mpenza, tosali, barécompense biso mpe lisusu. Mais bakipaka biso mwa moke moke, bakipaka biso. Souvenir mpe tomonaki. Ça va, ezalaka nango. Soki artiste akei, tomona par exemple Papa Wemba, tomonaki basomi ndako na ye, ekomi musée, c'est-à-dire ekomi mpena patrimoine national oyo koto bapesi ye mwa cadeau. Mais du vivant ezalaka mpe quand même mieux tomonaki bon. Du vivant eza mpenza que moni eza ndenge ya nga mona yango, eza ndenge ya coutume. Coutume na biso, bahonneur mingi eyaka kaka soki moto aza te. Bahonneur mingi eyaka, mais ngasi bakosala mpe fort, bakipe biso bato toza nano kopema, bakipe biso mpe su bien, bien, bien. Lelo président Félix aza très proche na bino baartiste, hein? Déjà. Awali kotika bino te. Na ye atikaka biso te. Ensuite mpe bon, omoni mpe mboka. Makambo eza ebele. Makambo eza ebele, mais atikaka biso mpe te. De temps en temps so mwa eloko ezali, bakanisaka mpe biso, omona toye bon, tozwi mwa eloko tokoki kozwa, esungaka. Soki mpenza bapense na biso mpenza na ndenge ya bien, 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 eza su bien makasi. Merci beaucoup, grand-père. Merci na Denewade, tout comme vraiment na Souka. Merci également na Pams. Mais Denewade, moi deux personnes, avant c'est la président parole. Vous pensez na deux, trois personnes, Baroya, na Sabine, le temple neuf, mais. Vraiment, na obenga surtout famille nanga, famille Denewade mobimba, oyo baza na Paris, baza na Belgique, oyo baza na Allemagne. Nasengi mpenza boya bo assiste ngai na concert oyo grand-père azoya na biso, famille mobimba na babokilo na bafamille ya mwasi na ngai. Naza na besoin na bino na bana oyo balingaka la bonne musique, comprendre, na bacamarade ya bana na ngai oyo baza na Poto, bango nyonso tout boya kotala nde papa osala mosala na le grand Mayas na basœur na biso Kadi Joli na Pamsengoma. Donc nabengi bino bozala Popol Yanza, Banque Centrale, Paolo Dicapel Luinsa. Dossier eza ya koyebana, Bijou de Noa de Ali de Noa de kitoko. Merci beaucoup Pams. Ouais, merci beaucoup. Nasepeli komona oyo eza première fois te. Nga mpe nasepeli omona yo. Oui. Plaisir à trop. Na invité ba mama nyonso, nga naosepela kobengisaka kaka ba mama mikolo oyo. Ba mama surtout bino boyebaka ba valeur ya bana. Ba papa mpe bayebaka, mais considération ezalaka ndenge moko te na ba mama. Ba mama, boya kosoutenir biso. Kotala kaka te na saki wana, eloko te. So osokoli kaka mai, otie parfum, carburant na otumbi mpo okoma wana, eza déjà ebele koleka oyo banda okanisa opesa. Présence na bino eza très important mpona biso. Tokutana le 9 mai, ezala vraiment bien. Merci. Particulièrement bato baya te, bakombo na Paris, Belgique. Ah. Bato baza na bango ebele. Bon, famille na nga nyonso eza na Belgique, oyo eza na Paris, na Espagne, na Allemagne, boya, boya vraiment, boya kotala mwana leki, nièce na bino, façon osala mosala pembe na grand père. Bon, nakokabola bino te, basalutation na bino nyonso. Merci. Merci Pams. Alors Kadi Jolie. Merci beaucoup. En fait, nako invité kaka bato nyonso tu, bana Allemagne, Belgique, Suisse, France, Londres, partout partout. Boya, boya osavourer. Boya omona Kadi Jolie, la nouvelle étoile montante de l'antichoc. Très bien. Donc, venez me voir prester sur scène avec mes sœurs, mes aînés, Scola Miel, Miflo, Deo de Bronze, en passe. Deo Brondo. Deo Brondo. De Brondo. Deo Brondo. Ah, bien Limsanga, Deo de Brondo. Deo Brondo. Deo Brondo. Voilà. D'accord. Boya komona. En passant, napesi des gros bisous à maman Betty Bus. Donc, boya komona biso nde tosangana, topesa nga na obenga mikolo alliance. Alliance. Boya omona yango epesa goût. Donc, par là, je peux dire que soki oza yo, omibengi yo ye, obengi mobali na yo, obengi bana na yo, obengi bana ya bana na yo, bakoko na yo, ata ba ex, parce que eloko wana moto akorater te, okolinga te moninga arater sentiment jour wana. Donc na ba ex na bino, ex na yo, ex ya ex na yo, bobengana. Donc boya ebele à partir ya 22 heures ti jusqu'à l'aube. Donc tokozala na moke, tokolemba te. Biso maketu na biso elembaka nango te. Donc billet eza kaka 50 € seulement. Billetterie eza na Carrefour, Auchan, Ticketnet. Donc bosomba babillet na bino déjà pour se faire plaisir ensemble. Merci beaucoup. Merci. Merci Kadi Jolie. Alors grand-père, bah, invité autant de sur la liste là-bas. Invité baza tellement oyo baraka nazo koloba nanu tout d'abord na Kizola. Golf Kizola. Vraiment naopesa ye bafélicitation mpo kondima kobengisa biso to kobeta. En tout cas ezali mpana nguba te po bagroupe eza ebele. Ok, tout d'abord bambote ebele pa Golf et puis remercier Fizo Kamba mokonzi, ye moto azos'occuper na promotion na niveau ya biso kuna na Paris. Didolako 18 église, toza na Mirayesa, toza na Rama Miezi, monsieur le maire na Rennes, José Cap, le grand manager José Kapesa. En tout cas, ah, bato baza ebele. Ben Mukasha na Sapelo, Sapolone, Ben Mukasha, baza ebele, baza ebele. Maria Genda, Bibiche, Boucle d'Or, Mama Congo, baza ebele oyo basoutenir mouvement. En tout cas na yo moko Frank Steman. Merci grand-père. En tout cas émission na yo. Merci. Passage obligé. C'est gentil, grand-père. Déjà nde toleke, donc cela veut dire c'est bon déjà. C'est bon déjà, donc naolala pongi kitoko. Merci beaucoup grand-père, eza plaisir à trop. Elo nasepeli na Kadi Jolie azotanga baeni na ye baleka na kati ya Antichoc, akoyemba na bango ensemble. Eza unité wana na kati ya Antichoc, c'est comme si yo pene ezalaka moto alongwa na ye, mais y a aucun souci, hein. Donc aucun souci. Mpasi kaka na baoyo bakenda kosambela, tu vois, joli d'état. Pasi ndeni mtano osambela? Te, parce que akoya suna biso te. Ah oui, c'est normal, bino bozobela wana kaka côté wana eza bien, ake osambela, mais soko po aye koyemba na biso. Te, oya te. Et puis très rarement, bah, rapidement, c'est la dernière question même. Soki mingi hein, ba sœur na so balongo na anti-choc, je crois mibale ou misato na sœur na biso ya suka DS Mukangi, de là comme sœur Kimia. So baki kobongwana, bapesaka biso impression ndenge bauti mpenza na kati ya masumu, bauti epa Satan, grand père omaka bango bakosala. Bamosusu, mais joli te, joli d'état te, parce que joli d'état Ya sala témoignage na église te, genre auti na liwa. Soki asali témoignage, nayebi te, mais nalandaka bémission na ye, ndenge asalaka vraiment, en tout cas alobaka makambo ya bien, ayokaka soni te mpo aloba ke nazalaka na groupe boye to boye te. Mosusu bakokobeta masolo ya lokuta, ezalaka te, bakokobeta. Ata ndambo na nyonso balobaka wana ya solo eza te. Sur ti 10, ntango 4 ka ya bien. Ya bien, vérité. 4 ka ya bien, 6 6 ka lokuta, parce que makambo bakisi, makambo bakisi, neti makambo bakisi, omona akoloba oyo bakisi par exemple, tikala komema motu moko te ke wana amema. Bango mpe baza wana, bakoloba te, mais ntango bakolongwa, bakoke mpe église, bake témoigner makambo bamona awa. Nayebi te, bato yango sikoyo, soki tozalaki na mokili, balobaka soki bakele église, namonaka neti lupemba esila pwani. Bino. Lupemba esilaka pwani, lupemba normalement il fallait lupemba emata, mais lupemba esilaka. Kasi mpo achange. Oyo babandaka na makambo ya Nzambe, makambo na bango ezala mpe kaka ndenge mosusu. Kaka soki moto alongwi mpa na biso, ake sikoyo, ata akufa te, mais omona kaka. Lupemba esili, ata asali musique chrétienne yango esimba te. Namona yango bizarre. Babongonaka bien te, grand-père. Ah, babongonaka bien. Ah, tika bango. Ezalaka nde omoni, so oyepa Nzambe, faut ya na vérité. So obandi koluka makambo esika babimisa yo, oluka obalola makambo, Nzambe mpe afrappaka moto na façon wana, donc. Omonaka makambo. Très bien. Osala banzembo, esimbaka nango su te, et pourtant oza osala banzembo ezali koyokana, osala banzembo esimbaka su te. Merci beaucoup, merci grand-père. C'est vraiment la fin de notre émission. Toi aussi, c'est moi, eloko moko asuka na tokopona nini? Eloko moko ya chaud. Monga na pona ya anti-choc, na ponaka honorable Alain Boyika. Sikoyo bino tozonga na eloko moko ekosala biso bien pour terminer cette émission en beauté. Bato ebele baotala biso, baza ebele, bakonzi balingaka mpe biso. Merci beaucoup à vous tous. C'est la fin de notre émission avec le grand-père Benz Bozi Boziana. La reine de Saba, tozwa la reine de Saba ekosala bien pour toutes ces émissions bien. Mais tozala moke wana des annoncés, napesa merci na bato nyonso baccorda biso attention particulière. Merci na grand-père na ndenge oyeli biso kotala biso lelo. Rendez-vous le 9 mai. Donc, moi je serai sur Paris. Tokozala wana na avenue des Temples, juste mpo toyemba ensemble na anti-choc, mais aussi na grand-père ye moko. Merci également na Denewade Kadi Jolie, merci à Pams Ngoma. C'est la notre fin. Nayebi ke ya suka te, tokoya lisusu tomonana ata na ndenge ya systématique. Merci au cordon Merveille Mampuya, merci à RG Oulabila et c'est l'équipe des jeunes qui travaillent ici. On va se retrouver prochainement avec le même plaisir et à la prochaine. Amielele sala noki ye. Sala noki mama. Sala oyebisanga nini okanisaka na motema nga na kobanga, ah, ah. Noki banguna babebisa yanga likanisi kotonga na mayele yo monango. Bamesana songisonge, bamifiti, ata liwa ya mbeli ye, nabanga te mpo na yo. Nakoya lobi na ndako, nakoya komonisa yo ndenge nazoki ye, pota bazokisi nga. Etiki cicatrice monene na motema kanda eleki makasi Bibi na kolela Fati esala noki e oyoyo Tension ya nzoto ekokana. Fati esala mbangwe o mon amour. Nayoka nzoto eningana. Change, change motema na tambola moto. Komisanga degre ya suka. Fatie omo ya ntongo na elanga. Fatie omo ya nzanga na ebale. Fatie omo ya ntongo na elanga. Tomipesa na serie mpona sincerite. Sincerite. Fidelite. Benediction ezala seko selilita. Merci beaucoup. Okay. Bye bye, bye bye. Fini le stress na kati ya Etats-Unis. Ya sika na kati ya Chicago. Resto Liza Loboko mpo na kolia biloko kitoko. Repas ya bana Afrique. Communaute congolaise, communaute africaine, ezala ba Spanish mpe ba Americain, yaka o deguster fufu ya ba Congolais chez Liza Loboko. Awa kaka na Chicago, esika wapi okokuta menu lokola taba, mutu ya ntaba batula dongo dongo, koba ya komweta pilipili, pakasa na mosaka basambwisa yango na ngai ngai, pondu ya madesu, pondu, ndunda, legumes verts, toutes sortes de poulet, poulet mayo, makayabu, madesu batula mabumu, mbisi ya kokauka. Okokuta masanga lokola Primus, Doppel, Nkoi, Tembo, Skol, Tsamba, Lungwila, Vitalo. Olingi retrouvailles? Yaka chez Liza 5 etoiles. Restaurant na biso ezwami na kati ya Chicago Illinois. Musique douce, okolia okomela, kasi kobosana te karaoke, detente mpe ba activites ya ndenge na ndenge. Boya ebeleoo! Vous préparez un événement à Lubumbashi? Ne cherchez plus. À très bientôt. The Brothers vous ouvre ses portes. Un espace unique, pensé pour vos mariages, conférences et événements d'exception. Situé sur avenue Boudy, référence école Bellevue, The Brothers vous propose un chapiteau moderne, spacieux et parfaitement aménagé. Envie de détente? Découvrez notre bar cigare et longe, un lieu chic pour se relaxer et profiter entre amis ou collègues. Côté cuisine, un buffet panafricain savoureux qui fera voyager vos invités à travers toute l'Afrique. Ambiance, classe et professionnalisme. Tout est réuni pour faire de votre événement une réussite totale. Réservation, WhatsApp. The Brothers, plus qu'un lieu, une expérience. À très bientôt. Nabeta nga moko azokata bato santima likolo ya koloba epesa nga kanda ntango nayoka bato wana natika kobetabetaka. Non, te nasala yango oyo tolobaki ya passion, je réfléchis même pas. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Franck Stemay, Kiyanda Nkala, twende! X Bass.